Moko kongo na amerika na tv, kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te. Eye emberkidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo America TV eza TV, eh, TV, bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Koseka nano te, obiki ti obengaka ke non, Rosine traverse kaka lelo oyo makambo eleka, obiki nga na ya te. Mabi nde eza na biso, toza mpona soutenir Big Mama 100. Ah, mais bien Et sûr. Pede basite, pede mo aza te na charisme te, pede mo agité e na sens. Tomoni Big Mama, biso tozana mpona soutenir ya 100. Ah, mais bien sûr. E diable a te, omoni Kongo eza ya bato nyonso, même si yo ti okende Brazzaville kuna, mais mabele na yo ezaka na Congo. Ah. E te bapede mwa basitoche, bapede mwa azanga charisme. Demande nga Pede mwa- nini? Nini? Demande nga nini? Nini? Epi ke moto aocrée makambo. Bakakola nga wapi? Big Mama, eh. Bakopine. Chez nous, c'est quoi, hein? Ngwa to na Congo. Bakakola nga wapi? Esika te. Bakakola nga wapi? Big Mama nde makambo. Ye cuka ke nozela nga mbanda na ndeni. Yoka, yoka, zala na Atala maîtrise. likolo no na Bozela, soni. zala na maîtrise. Dans ma part, eza ke moto azopesa moto ya mwa oyo bayebisaka, bayebisaka ngo na téléphone, hein. Micho wana. Non, non, bobenge même pas, c'est un guignol. Le monsieur, c'est un guignol. Il est pour raconter n'importe quoi. Nga babenge pas David Ndenga expliquer ma mutu eleka na babike no eza copine na bino moko boye. Soki soki na c'est qui? Non, c'est un guignol là, c'est Michaud. Yende apparemment yo to comprendre te. Babi PD wana sur la flèche, c'est mayonnaise, banane. Ah, Sitoche. Eh. Salité, n'en parlons même pas. Non, ma copine. Tu sais quoi? Oui. Elle n'est pas de mon acabit. Oh, Est-ce que tu t'inquiète, comprends? t'inquiète. Hein? Et puis moi, Michaud, mutaputolanga, eh, tia babutolanga chuke. On va te soutenir sans Ya botika nga te, bolia mbongo na nga. Eh, to oui, ah. Faut ko soutenir nga. 100%. Eh. Wana kutu ko. Omoni kaka boye. Okakola nga wapi? Nzambe na ngai, tona otala. Alors, ouais. Alors, Nzambe. Alors, Okakola nga wapi? Eh, ça va Inda. Mama yango, mama yango tsuki asilikela biso so amoni biso Mobali pembeni. wa mwena. Kotomboka. Nani, tsuki eti. Kachuke mokwana. Otsuki kaka moko. Chuke na mbongo. Mwasi ndako, mwasi ndako wana etala Ah, nga te. na Mais mon degana, Eh. tsuki so asali je. Mo pichu di fois na minonyo de London, aoya kala te. Vie Simo Ikele de London. Ayebisi nga Jocelyne, bolalisa misu te. Bolalisa misu Misu wana te. aza muta ndoki, Eh. aza muta nani, makembasa wana ya Tika mayonnaise, na aza yo, muta tika na milili. yo déjà que non, chuke ana kati na biso. Mais Francis Mondobe na Paris ayebi que non na mito que Big Ah, Mama ben le oui, Big hein. Mama Ma copine, omoni nga, omoni oyo wana nayebisi yo asali te. Nga Bien camarade sûr. na nga Chloé Amelia la bellissima aotinanga bilamba omona. Yeyo, yeyo. Les jeunes Le messie millionnaires. a Moto apusu mo boye. Eh, yo moto apusu mo boye, Moto asala yo olingi bato osangisanga ye. na bato. Te, malembe, Eh, oye ah. kote olobi, olobi te kuna, olobi okotela kote nini? Yo lia mbongo na nga te, esanga olia mbongo na nga te. Yiki mama zeno. Buzoba na cuke te, nayebisi yo, buzoba na cuke te. Nakomaka molai, nayebisi yo, nakomaka molai, okobetanga lelo. Nakomaka molai, okobetanga. Atika na Keba tika na masabi. Big Mama, toza Eh, mpona quoi? défendre yo. Ezala Tika na solo yo. te, mais otutsanga. Regarde, Nini regarde. yango bilobela Moi, je suis boye. arrivée là pour toi. Nous, nous sommes bien informés. Yonde moto ozo étudier te opesa epa mayonnaise. Te, loba nesi na France, aussi sa France. Omoni olobi elinga, créer na Loba mobali na nga. Eh, comment on a na Brazza, loba C'est qui français? le monsieur, si c'est mayonnaise, c'est mayonnaise. Un pédé que vagabond comme ça. Tu es un guignol, tu es parti aux yeux peinture que tu tu Loba français, oloba Eh, olobisa copine na nga français makasi, olobisa copine na nga français makasi. Loba na Aloba France. na Non, aloba français nini? Zela, yiki mama. Omoni, Guignol. omoni shishosh wana. Guignol moko boye. Nani, oyo shishosh. Sitoche na oloba. Yiki mama a moto. Ba nyonso bayebi apede. Apede ta mwa mwasi, bongisa ba langage na yo. Buzoba te na biso Micho, eh. Buzoba te, koloba buzoba te. Koloba te big mama, ozo mériter même pas discuter na. Lui c'est un guignol. Mwasi makolo etonda boye. Nga ke batsenga dama. Soyiki mama nga nani shishoso. Nga se oh. Biyi mama akingo mona. Mayonnaise olingi pa nini? Ah, nzambe. Yo na sopa Eloko pa eboma ye, si je mayonnaise. comprends bien, eloko eboma guignol oyo, ya lokoso. Te na guignol te. C'est un guignol. Na mutu apusi. Parce que- Fabrigas aye Micho, mamo. Guignol. Nicolas bamampala na yo okende olobaka vi na nga donc copinage na ngai na tuke Koyoka makambo oyo big mama na Eh, mayonnaise na makolo, na na nini? nini? Oyo aleki oyo aleki nani shishoso. Kasi, Ah, ozoloba sikoyo. bongo ke ya Yo eleki le shisho, pied. soki okie kuna, okoloba ke non, mayonnaise eleki big mama. Na finga kinga bio. Kare na bulo na nga yo. Bon, c'est Six bon, sauces. on a compris. Ce que moni moi moi si wana ce que mayonnaise wana. Dis-lui que non la copine de Big Mommy auti quoi Braza, aza déjà ana kini, ya kata na mabe. Yo oyi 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 de akini. Oui, je suis là. Yo sundi. Tala, kende otikaka fufa famille na bino so mpe ozaki porter soki nini osalaka, Yo, il a kende bon- otika. Na rendre un facteur Si, hein. premier, dis-lui que non Yo atika si ba Big mo Mommy, zo parce ba que balingala Tsuke nous na wapi. appartient. Yo Yo ina bomo. Tsuke nous appartient. Yo sundi. Tsuke nous Tsuke mbali na nga. Akende. Bon, au moins ne bonga soso. Oyo mayonnaise shishoso aspi. Abibo. Oui. Ye baba ensemble na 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 ya shuku. Attends, Eh, ah, na ah, nini? Attends, moi je comprends. Na nini? Attends d'abord. Na nini? Regarde, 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 regarde. bien. Big Mommy. Nini? Si tu crois que je rien compris. Samedi na tongo Oui, tokuta. bana bazobana. Je sais. Tchuke, basa ele predote. Man, alukabu. Aleki nga luketu te. Zala, mayonnaise Aleki nga luketu te. Ha. Aleki nga luketu Big te. Mommy, tourne d'abord, tourne d'abord. Abiba de merci. Eh, Attends, attends, essaie de tourner les reins. Tu tournes les reins. Abini Ah, ba non, non, joueur faut pas baya na faire. ba fête. Oh ba ba za Sa façon de tourner les Ba reins. liboso. comme ça. Okokanga te. So tere na sima sero o. Omona gana yebisa mayonnaise wana ti makolo lokwa babaguette ya papi kakole ke biso nde toza boye parmi biso trois boye moto a niveau na sa Ati. te mais oyo biso tosala mpo na Nga solo ye comme ça nga ya chansa mais bino bo ba chantrice. oloba na banani Buzoba te, kende na yo, kende buzoba te na bacamarade na nga. Tu es un Eh, guignol. Oyo nga so na guignol yo koko. bakopini bwakisa ye tokei. Eh, nini yango bolingo ya compliqué eh. Oleki bango mayo, oleki bango mama nde nayo atendaka so basimba atendaka so basimba oleki bango makasi. Mama, auti wapi? Oleki bien. Loke mama, ye alali tobi ya suka. Babu, nga mibali kome bauta poto babima nanga me na olinga te. Tala, Big Jim GM Trans Solution na Canada abenga biso na mayonnaise ana poto na succès moko. Somo. Na papa ba garçon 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 aza na site Congo America TV, Patrick. Patrick Mbuya, mama nayebi ko ndenge Alakabima nanga na boya poani mpona solola mwasi Divine Emeke. Nabima na mobela ya beti ya senga Lubumbashi asoba na ngani. Yokipa te. Babu na kitoko na mipenda gu. Somo santache. Nami- Même Simon Ikele, papa social na Londres. Eh. Eh, babu mayo amisti. Simon Ikele akangi amisi. poto. Bitu di foi na mignon noble na London. Eh, Abi Babu. mayo atokoka te. Nga na impoli na omona nga boye. Na mal éduqué na omoni nga boye. Oyo yoka te, motu Ena sens te. ebeba yo. Naza impoli na sens na mutu te. Eh, ya solo babu. Osakala yo finga yo finga papa ene. Obila mana bonani. Na camarade. Aloba bien comme biso, boni biso. Na camarade yo te bien la. Ya mano miliba na ye. Ya mwana. Ya mano miliba na ye. Nalinga yo te pozala to. Men. Babi nga na impoli na situation na banga nikota. Finga, finga ya sara. Nga na impoli na sens na Sara plaisir, Tala, finga tala, tala eloko. nga mona finga mama biso, finga papa biso, finga Abanga, mama, finga koko na biso, oyo. No ke no. Abanga ni mutu. Donc yo finga plusieurs personnes. Berk, no, afinga finga nyonso Berk. ya mabe. Eh, loba Ofinga ber. Oyaka ber ali. Mwasi kitoko bazwi Tunani. wapi? Tika boye, tika boye, tika boye. Bazwi wapi? Obima makufa kuna yo leki ya ya Innocent, eh. suka kokufa. Innocent. Nde mongo ezali nde nayebanga yango te. Obeta mabe. Eh. Obeta mabe. Pa pa oleki bango ye. Tunani. Nino. Nga mazana bilamba mpona nasokela motema. Ala liboma nayebi ke yokata bilamba okata te pardon. O ba pelouse to ba poa. Mwasi mwasi nde poil. Ye mama abilobalo. Peda sola nzoto wana. Oyo mwindo wana. Eh, sola nzoto, sola bata sola nzoto te. Namoni aplace asombi mafuta. Namoni asombi produit, asombi savon. Aotelaka te. Aotela ndeni mwinda bonga makasi bongo te. Nga na pede oyo nga se oh. Sitoche apede te. Sitoche abotama. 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 Sitoche afose. Sitoche ape a mix. Ye mama. Yo nga atunu na ye na pusu na nga. Moto ya apa na bula. Ye mama apa velo ba. Oh mandefu oyo suki koto ezala. Obo welaka. Suke. Tuki mobala Nga wela nini yo te? bakamele na ngai towela nini tuki na Yuke. nde peda monene Oye na yuke sambio mariage. Nini sia wana moto akokufa wana moto akokufa nini mama tokoka te oloba Aba nini? Et puis elle a kamsla fait ça toi ça toi. Asombi de ba mzungu. Okolamba watamba. Bato yo vangi bazala. Bademe asimboka. Mama na ngai. Et puis chef Zadoka Zad. Azala vite. Okoma beta Maroc. Azala wana. Atika championnat. Eh. Azala fete yango. Masiya tekosala bose yo leki na kitoko leki na tai. Itosh yo wanzo to pete. Bi mama, comment Big mama. Bi mama. Kolela te ya kosa boye te ya kosa boye te. Sala mosi eloko ngai okwea na tension awa. Kolela sexe. Ye nzoto petepete. Ezo tuka kolinga mabi mama na. Mopele momosa mopele monene bongo toka papa. Ayibi ye mobali. Malgré ça, atiki te luketwe. Ye encore. Tasho kolela na me luketwe ebaluka. Miso tala nake world ebembaka parent na nga. Kasi omikanga mpo ofinga ba. Yaka na pardon. Yazala bongo akati bilamba ya nde motu esala ye bien. Yaka bebe yaka. Kita pe te na mana moto oke mosika. Isaka esona nde ya crise. Yaka kokima te kokima te nayoki ntango ogangi na mongongo makasi ozalaki na posa lisungi jm trans solution ezali mpo na bino canada mobimba montréal ottawa québec ebandeli ti suka ya canada JM Trans atieli bino cadeau ya ofele otie deux cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo carton moko ya ofele otie 3 cartons ya 50-50 kilo abakiseli yo deux cartons ya ofele mpo na JM Trans solution apesi bino ya ofele Le gouverneur du Canada Big Jim wumela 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 na yo eloko etikali kutu kaka jm trans solution ezwela bino bakoli de paladizo ti awa na se ya mokili obenga bango bayaka kotika ntina ndako oyo babengi na lopoto livraison à domicile oh, mwana na moto asepeli asepeli jm trans solution ezali mpo na bino bato nyonso age nanga ezopusana nazomona ata mwana moko te nakata tala ndako oza na désordre na bala koko tala bilamba na bakiti bilamba na bakiti basaki par-ci par-là c'est pas normal so ezalaki mwana aza awa ndenge na ngai nandimaka oyi mwana moto azobebisa ndako oza improductif mbongo na napesa nayebi te so na bongo wapi hein mama lelo nde nazobano j'en ai ras de bol de toi ozokanga j'en ai ras de bol de toi bato tobala na bango nzela moko bafonde kabe abali mwasi ya mondele baboti bana mapasa hein Lauriane Sukama abota bana bango babala tobala na nzela moko mais yo mpona nini ozobota te hein na biso lelo à dater d'aujourd'hui tu sors de chez moi nasi nazwi basi na ngai baobotelanga bana yo lisusu te kaka mbaka nazobanga makambo bo nzambe yo osambela nzambe obota yo osambela nzambe obota soki kobota eza makambo ya nzambe nalingaka yo te olingi obengana nga likoya basi nabengani yo. Lelo yo komi oloba na nga boye Tshuke. Oyebi place tobanda na yo Tshuke. Eh. Lelo komi oloba na nga boye. Ze- Mais tia na mutu na yo kobota eza makambo ya Nzambe. Après. Eza makambo ya Nzambe. Nzambe nde apesaka bana. Nzambe epai besika tobanda nga na yo. Nzambe nde apesaka Eh, ye moto apesaka bana alingi kopesa bana te mpo na nini mpo masumu yo Eza osalaka makambo ya Nzambe Tshuke. Yo, il faut que ba Nga nde consulte yo. mna boye. Eza Nzambe nde akopesa nga un jour. kolobisaka ebele eh. Nadège kolobisaka ebele te Nadège kolobisaka ebele te nalingi na ngai yo lisusu te nazali na si nazwi basi oyo bakobotela nga bana Olinga tala place touti nga na yo. Tala esika touti nga na yo Nadège, Tshuke. nini na- problème nini na nga? Tala esika touti nga na yo na pasi. Natalaki déjà. Lelo okomi boye. Uh-huh. Okomi otangela nga makambo ya kobota. So, tosala ndeni yo tosala ndeni donc natala nsima esika towuti bo towuti boye ngai na yo toza sikoyo lelo tobota te combien de ans ya mariage yebisanga ti combien de ans ya mariage nakovanda na supporte yo mpo nadete obota te bo towuti na mwasi nanga mosika tozokolaka boye lobi nakokufa boye natingi ata photocopie te te moto apesaka bana te moto apesaka bana okomi nani sara tindanga kaka sokola sara tindaka abraham na abota na agar tokoki kozala bien boni po Eh, bima donc bima na ndako nanga zoba nzambe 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 oyo, eh, nzambe aza miséricordieux c'est Tshuke Nzambe. Eh. Tshuke lelo akomosala ngai boye. Ayebi esika touti na ye Nzambe. Tshuke lelo akomonyoko ya molimo na ngai. Nakomi kisita. Ah Nzambe. Tinga na yo osalanga nabandaka Tchuke, tu as oublié. Tchuke o mwana na ngai. Non, papa. Ngai nabota Tchuke. Mama. Papa loba, papa loba. Sikoyo na bino mibale Tchuke aza mobali ya nani? Papa, j'ai beaucoup souffert pour Tchouké. Tchouké, tu as oublié. Non, eh, Lingala femme. yokani moto azo explike na français eza avantage Papa, j'ai beaucoup souffert pour ce gars. Tchouké, tu as tout oublié. Tu as tout oublié. Eh, Tchouké, tout ce que je faisais pour toi. Papa, Omoni yo. kamsanga. Faye ba basi ya ba basi ba wele me ba itosh ba oyo. Yo, mama ozwa mbato oyebi nga pete. Balimbisa biso. nani nani yo bigi mama ye nani sikoyo toyokoya nao na bino Oui. donc Tchuke soki aboyaki mwasi na ndako mpo na bino bapede yango eh Tchuke lelo nga na ye na ye mpona makambo oyo te kulubela ebele te oyo kozwa mbata na miso na bango eh. Soki oboyaki mwasi na ndako mpo na bapede oyo naza nsima bango te mama soki papa mama soki mpe mama papa yo bazobenga obiki mama classe ezongi gratuit ozonga te Eh papa, moi je suis universitaire. J'ai étudié à l'université libre de la Belgique. sikoyo toyoka big mama Suke, suke, ngala ngoya kamsanga. Tchuke pona. Olandi baso. Ata kodati bana ngo. Ata oza mukuma bazwa. Yango na ye mais yokanga poso na ye mpo naloba. Loba. Big Mama. Surtout yo pene oyo aza pede moko na ya charité pene na oyo mosusu aoyeba koclashe mabele te ezokima kinabalanga na figa ebembe na yo nzoto ekuba lokola acumolaka mabulu na cimetière cuki esalaki eloko te eloko te yango nalongoli yango nalongoli yango fanda na yo Zwa décision. Mpona big mama papa bino boza baninga na ye ya big mama ndeko na ngai yo ozala témoin yo ozela elonga bamarie okozala mpe na ndaka libala akata likambo nga nakende eza boye nazalaki envoûté eloko moko oyo bela otinda nga nalinga bino surtout pedo oyo pedo ya ngai na bino pedo alati kaleso na lase papa yebisa bango ke nazongeli mwasi na ngai ya ndako nazongeli mwasi na ngai ya ndako awa kobotela nga bana ngai na bino tosilani awa tosilani awa tu ne peux pas faire ça tu ne peux pas faire ça tu perds la tête tu perds la tête bibembe na bino mwasi non mais fais pas ça toi tu perds la tête c'est ta femme c'est ta femme ne fais pas ça c'est ta femme c'est ta femme courage yobinangama nde fois baresponsable gérard omoni yo na bandoli bokilo nanga olakisanga likaliso na lase likaleso bubu Tala bebe yaka kita mpe te na mana motoki mosika C'est bon. Osande biso boye ofingi mama. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur.